IHP Media, la chaîne qui vous aide. Tika ba poste oyo baza nango ba pasteur batika place ya bakiti oyo baza nango bakita na se bayembi batika ba place na bango baza nango azomona bango kuna te basali na nzambe bana na ye bakita na se na makolo na ye bakata bilamba na bango bakata bilamba na bango IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Milongola te bien aimé. Nzambe alobi azozonga. Soki azongi azomona te ozwa banani bien aimé. Bana Nzambe mingi baza na hypocrisie, baza na rancune. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Ebele baza na baosalela Nzambe te. Bana Nzambe mingi baza na rancune kati na bango. Baza na vie ya hypocrisie. Lokuta eza mingi kati na mitema na bango. Makambo mabe efandi me bazoteya me bazotanga nkombo ya Nzambe, bazoloba, bazoyemba, bazosakola. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Ezanga lisusu mama Chantal. Naye lisusu kopesa bino message oyo Nzambe apesi ngai na butu ya lelo na donc nalobaki na batongo ya lelo ntango nazobondela na ba 4 heures na bandaki kobondela makambo na ngai moko e namikitisaki vraiment na se na makolo na Nzambe nabandaki kolela mpo na situation na ngai moko koluka ndenge nini Nzambe ayeba komema ngai ndenge azolinga amema ngai nazala na makolo na Nzambe vie na ngai ezala vraiment ya mosali na Nzambe ya solo nabandaki koyebisa Nzambe vraiment Nzambe oyo nyonso eza ya yo te kati na bomoi na nga soki hypocrisie ezali soki eloko nini ya mabe ezali Nzambe nalingi vraiment otaye ngai eloko nabandaki kobondela epai na Nzambe change vie na nga nakoki koteya bato te soki nga moko kati na nga eza malamu te nabandaki kolela epai na Nzambe vraiment bien aimé namikotaki mpenza na kati ya mozindo kolela epai na Nzambe kosenga epai na Nzambe e ntango nabandi kobondela bongo Nzambe molimo na Nzambe eyaki kozwa nga Nzambe amonaki ke natushaki kiti ya bokonzi na ye bien aimé Nzambe akomi kosola na nga abandi kofungolela ngai koyebisa ngai te bana na ye bazongela ye esengeli bana na ye batika baposte oyo baza nango bapasteur batika place ya bakiti oyo baza nango bakita na se bayembi batika baplace na bango baza nango azomona bango kuna te basali na Nzambe bana na ye bakita na se na makolo na ye bakata bilamba na bango bakata bilamba na bango balela epai na ye bakita na se na mabolongo babelela ye basukola bilamba na bango parce que bilamba eza mwindo bilamba ya bana na Nzambe eza mwindo eza ya kobeba ebele basali na ye batika baposte oyo nga nazali prophète oyo nga nazali évangéliste oyo nga nazali Nzambe ayebisi nga bato nyonso bakita alongoli motu te alobi soki aye azomona te azwa banani bien aimé esali nga mpasi abi azomona te batika baposte Nzambe alobi bana ye batika baposte oyo nyonso baza lokola bapasteur batika baposte bakita bato nyonso bakita na se ya makolo na ye balela bayembi bakita batika baposte na bango ebele baza na baosalela Nzambe te bana na Nzambe mingi baza na rancune kati na bango baza na vie ya hypocrisie lokuta eza mingi kati na mitema na bango makambo mabe efandi me bazoteya me bazotanga nkombo ya Nzambe bazoloba bazoyemba bazosakola baza na mabe kati na bango Nzambe azomona bango te bien aimé Nzambe azosenga bana na ye nyonso bakita balata basaki balata basaki bien aimé bakita na se ya makolo na ye Nzambe ayebisi nga alobi singa alobi si 100% alakisi nga bangambo mibale ngambo moko. Na 30 pourcent eza mwinda nde ezopela mais na 70 pourcent eza molili. Bien aime, Nzambe azolela makasi, alobi batika ba poste bato nyonso, moto moko amilongola te, moto moko amilongola te. Bien aime, Nzambe alobi azozonga, soki azongi azomona ata ozwa banani. Bien aime, bana Nzambe mingi baza na hypocrisie, baza na rancune, baza na jalousie, baza na mabe etondi ebele kati na bana na Nzambe. Basali na Nzambe ebele bazobondela ebele, bazobondela ebele, me kati na bango mabe etondi. Batika ba poste, azomona bango te na ba poste wana, azomona bango te na ba poste wana, azomona bango te na ba poste wana. Azomona bango te na ba poste wana. Batika bakiti wana, batika bakiti wana, batika bakiti wana. Azomona bango te. Bakita na se ya makolo na ye, bakata bilamba na bango, bilamba molimo, bakata yango, baluka Nzambe, basukola bilamba na bango, basukola yango. Bien aime, Nzambe alobi bato nyonso bakita na se ya makolo na ye, bayembi, bandimi, ba pasteur, ba bishop, ba prophète, ba apotre, bato nyonso. Nzambe alobi tokita, Nzambe alobi tokita. Azomona te, azomona te. Ntango ekomi mabe, bien aime, ntango ekomi mabe. Nzambe alobi, Nzambe alobi totika ba poste, totika ba poste, tolonga na ba poste na biso wana. Biso nyonso tokita na se ya makolo na ye, tobelela ye, toluka elongi na ye, toluka elongi na ye. Moko ta milongola, moko ta milongola, bien aime, moko ta milongola. Tozonga na makolo na ye. Azomona motu te, bana na ye mingi baza ya kobunga. Bien aime, bayebisi nga 30% eza na mwinda, mais 70% eza molili na mokili oyo. Bien aime, Nzambe alobi soki ye azomona ata ozwa banani, azoyeba ata ozwa banani. Bien aime, Nzambe aza na mawa, aza na mawa, alingi te bana na ye batikala. Bien aime, alobi ete bana na ye bazonga, bato nyonso batika baposte na bango. Oyo azobenga apotre, oyo azobenga nani, Nzambe azomona te, azomona te. Bana Nzambe mabe ekoti ebele, basali na Nzambe bazobondela ebele, me baza na rancune kati na bango, lokuta eza na bango, hypocrisie etondi kati na bana Nzambe. Makambo eza ya mabe ebele ekoti bana na Nzambe. Nzambe ezopesa ye mawa. Bien aime, bazotanga mabe na kombo ya Nzambe. Yango ezalaki lokola message Nzambe apesi nga na mokanda oyo apesaki. Apesi nga mokanda ya Matthieu chapitre 7 verset 21 à 23. Bien aimé, apesi nga lisusu na mokanda ya Galate chapitre 6 verset 7. E Nzambe aye kopesa nga lisusu mokanda ya oyo ya 1er Timothée chapitre 2 verset 9. Aye kopesa nga lisusu mokanda ya Apocalypse verset 3, chapitre 3 verset 20. E aye kopesa lisusu mokanda ya Galate chapitre 5 verset 22. Nzambe alobi tozongela ye, tozongela ye, tozongela ye. Mawa nde eza likolo na biso. Bien aimé, ce n'est pas encore trop tard, ce n'est pas encore trop tard. Moko na moko azonga na se na makolo na Nzambe. Totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika lokuta, totika jalousie, totika nyonso ya mabe. Tozokosa moto moko te. La Bible dit: on se moque pas de Dieu, ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Nzambe alobi azobeta na porte, oyo nyonso akoyoka mongongo na ye akofungola, afungola, kota, asala efandelo kati na ye. Bien aimé, Nzambe alobi, alobi ete eza na mokolo wana mingi bakoloba ete: Nzambe, Nzambe, tosalelaki yo te, toyembelaki yo te, toteyaki te na nkombo na yo? Akoloba ete natikalaki koyeba bino te, je ne vous ai jamais connu. Bien aimé, Nzambe azoboya. Nzambe alobi lisusu, alobi: bana na ngai, boyeba kolata malamu. Basali na Nzambe, na ya basi na ya mibale, bazolata kitoko te. La Bible dit, alobi ete toyeba kos'habiller d'une manière décente. Bana Nzambe bazoteya me balati mabe, balati mabe, elateli na bango eza mabe. Baza koyembela Nzambe na elateli ya mabe, baza koteya na elateli ya mabe. Nzambe alobi on se moque pas de lui. Bien aimé, Nzambe alobi totika, toluka bafruit de l'esprit efanda kati na bomoi na biso. Toluka ba fruits de l'esprit efanda kati na bomoi na biso, efanda kati na bomoi na biso. Les neuf fruits de l'esprit, bambuma molimo ezwa esika kati na bomoi na biso, bien aime. E Nzambe alobi tolongola nyonso ya mabe, tolongola nyonso ya mabe, la haine, koyina, nyonso wana Nzambe alobi eza ya ye te. Tolongola yango, toluka les fruits de l'esprit, bien aime. Yango nayaki koloba lokola message oyo Nzambe apesi nga na butu ya lelo. Nzambe alobi tokita, bato nyonso bakita, ba pasteur botika ba poste na bino, azomona bino kuna te, bayembi Nzambe azomona bino kuna te, bandimi Nzambe azomona te, bozobondela ebele me mabe ezoya kaka mpe ebele, ezopesa Nzambe pasi. Alobi bien aime na na 100% 3% eza lumière, ezali oyo bana na Nzambe mosusu bamipesi mpe bazobondela, kasi 70% eza molili makasi. Yango naza kopesa message oyo Nzambe alobi bana nde bazongela ye. Tolata basaki, tokata mitema na biso, tokata bilamba na biso oyo ezali mitema na biso, tokata yango, tosukola barobe na biso oyo esili kobeba. Bien aime, tolongola mwindu wana, tolela epai na Nzambe. Nzambe akolimbisa biso mpe akopetola biso mpe akozwa esika. Ntango tokofungola mitema, akokota kosala efandelo kati ya bomoi na biso, akolia na biso. Yango ezalaki lokola message. Tika Nzambe na lola amona moko na moko. Merci beaucoup. Ezalaki wa bino simple servante, mama na bino Chantal Nyemba, oyo afandi na kati ya mboka na Allemagne. Tika Nzambe apambola moko na moko. Okola bashi. Alleluia, alleluia. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.